allez sous tellement même sur suki azala sur na suki na mututi ba utiliser nga po ba yebisanga susu et po ba yebisanga susu ke tous nazwa nini nazwa télécommande na biso na ko pesa na boya ki na beki no sala musuti na bande ko banga allez ba yebisi ngai ke na pesa ba bande sanga na pesa ka petit frère na bendikité na pesa te. Et puis tant ba bisinga bo nazaki même soki ba babi ba bisinga ke boya na 12 ans allez na ba bisinga za susu ke mama biso na pesa bango na biso o de na pesi bilon déjà koki ba bisinga za susu ki mama biso na ko pesa bango na suki na peigner et puis na ke na tina poche na ko pesa bango allez ba bisinga tant na pesi bango suki allez ba bisinga na belisa lek na mwasi. Allez, tant que na bisi bango na pesi bango mai na pesi lek na mwasi mai pesi ngalek na mwasi bando yo kana eti na pesi mai ya meli ali malade mba moko banjo be et puis tant ba pesi nga banzete mo bwana na banjo sa ba incartation ngai to na koti ali mama biso yo kutana na chambre sa ba incartation et puis mama biso yo to na incartation o eloni zo sala na bisi ete na osala doté puis maman mi sabisi ngai eloni nozo sala yo na komo mono 6 puis na bisi ete na sanga loto yebisanga vérité na komo mono 6 oza subi oza sunu oza ra suté même na classe na classe ba na école ba mo ka kinga zawa no mona na zawa na ti diana kindaki kala et puis tant to vandi école na kuna ba bisi ngai ke na pesa bano yebisanga na pesa ka mutu na bite na ko pesa mutu de papa lek na biso alobi ayo yebisanga ke préféré lo makambano yo tiki note na bisete niza na tikaki oyo tiki te eloni ne lakisa na belo monte lakisa dia na tikaki et puis atenga na maboko abike basino sa na maboko ozanga biso a na bite na zanga bino ozanga biso te olomba maboko okanyi makolo ozuma toi okanyi ozana biso tinga bite nazana biso o yo ko utiki délivrance te to ki ko tiko usika ngabite na tiki déjà délivrance nde pasteur Amos abanje bisanga yango yo otiki ka délivrance te ngabite na tiki délivrance déjà kala et puis pasteur Amos a écrit bisa papa mso il y a tika délivrance kala mais na tiki na délivrance te na conseiller pasteur na tika ki mais na tika délivrance te. Après tant que komi na lexi 18h baye banjo gangela oyo tebisa ko 18h folala yo ndeni 18h lali na te puis mama sa koti yo sola na na ngapseti na soana mutute na zanga moko oyo o soana mutu na bite na soana mutute na zanga moko et puis na kebisa mote na ndako ko ndia ko suspecter na tika na ngaka et puis babisanga te ba suspecter te ba suspecter na bango yo te babi o feto biso tanga pour ça o bomba mutu moko na famille na binga moya bomba mutu moko na famille biso ezati ba bisinga profiter to mama ni kabilamba comme c'est paralysé nande pando ni kabilamba maboko ikangami nde ba paralysé bazala comme paralysé et puis ba bisinga yo lokola makambo biso to biso sala to matisa yo to peso trône to peso to za mkonzi ya bato nyonso et puis tant ba bisinga bon na mo na ndo na tata mo simple to zala na mo ya ando kangela ngakanda mwana mwana na to soda na butu to ndo soane bien na mo to ndo soane bisinga na ebe to mwana kangela ngakanda na ndo pe to kei papa lek na biso ayi bande sa yo profina yo tiki ka kindo kitenga bite na tiki déjà o yo tiki na noté fait tout ça de délivrance après to kei et pas ya pasteur Amos babi so samedi to kende to sa prière to sala tant to zonga maman ba moni biso wana asi biso ndeni ne biso to mona ko ndeni biso to mona ko bukenda to maman so ndeni biso to mona ko bukenda ina mwana chaque samedi ka maman so bité to ina prière maman ko maman na bengi maman biso o bukenda prière wa po ipa pasteur Amos o po ani o mwana masa na kino maman na njoba te to za pasteur na biso mo comme
pasteur Ernest Mongo avant d'ana assemblée na Kitambo azala makasi na délivrance mama biso aboyaki abi ba pasteur basiselinga mbongo ebele moye tokende kuna eza te mama na bi te bokende pa pasteur aosala mwana délivrance et puis tant tokei tobengi pasteur Ernest ayebisi biso toya lundi tant toye lundi bayebisi ngai ozotika na église okata classe otika na église lokwa yo otika kindekite otika na église naboyaki otika na église tant tokomi na Matadi tant tokiti bajo biso église ya bendedi yango wana ali na bandeko kubanga ndoba est-ce que pasteur oyo kanga pamba tant tokoti tobapesi biso place tovandi ali protocole si biso te tozela mwa moke akoya aza na nzela bazoya donc tozeli na moni pasteur akoti na bureau motema ngai panzanaki ale nayebisi papa biso na oya nake kobata et puis papa biso alandi ngai osala nini nanga bi te na telemi nanga kaka oyo ndeni omoni pasteur okimi na bi te na kimi nanga te nazoya ale bayebisi nga sala papa biso na sala noki okota na église et puis na fukami na bando belela tata mwasi na biso wana makuta biso na ngwanza na ndo belela mo o ndeni botiki ngai awa et puis bon bayebisi nga ndeni boye awa biso na esi bino boya awa te boswaka na baeglise ndeni boye awa ngai na okokana ngai biso ngai na okokana ngai sosalelo te et puis bon bayebisi ngai sala effort olima ngai bisi na okoka awa te na kokosala awa te ale tonto mama biso aye na nsima yo osali na bite na osali te na vanzi et puis abisi nga ya to côté église na bite na ki passe na vanzi so bongo kota bobenganga et puis tonga ya kei ali ba ndio bisanga yo sko yo sani elo nini yo sanga bite ne bon ba bisinga kana ya o pasteur est-ce que akokoka nga bi na bi pété o après baton ba koti ba bisinga bapesi ngai nini bapesi nga libanga misato babisi tiango na nsima robe na yo soki omoni pasteur wana aza un peu distrait ozobwaki na makolo na biso na koki na osala so namoni ya makasi na osala nga te na obanga et puis ntango bon bakei bayebisi nga na toyandi so na eloko basala awa te mais tobanda koyaka Putain ya bomba kei na ina bande ko banga ka son temps église ici ba si biso to kota na bureau tant to koti tant na mo pasteur bande ko tali na misute na bande ko banga putain atuninga so za kindo kinga boya kina bomba kina binana na ngote et puis on to ganga so lo bi vérité te ndi mto kufa puis na bisi vérité et puis on do sala na prière na koka na ndeko tonga asimba na nzoto te na ndeko banga et puis tant basili ici associé na prière bon batika bon papa bakenda kinga tika kitona tikali ali na kibauki na sima ngo baye babi o biso to kana biso to kana biso sute we papa pasteur waza makasi biso to kana biso ko intervenir dans la communauté to ko katona bisite bo intervenir pasteur on peut non comprendre te aza makasi o biso to kana biso te pa fa ko ke ka pa pasteur moi c'est ça bokenda bino weso ndenga biso tinga te na biso mbaya papa ne ba bisinga na ya ti tant que nous avons une église, baselinga délivrance ton esili na zongi na nda ton na zongi et puis na kutani na bango na nzela na kutani na ngwanza tonga mona banjo gangela ngayo ndeni oke pa pasteur wana akomoselo ba délivrance ngabite bonde babisinga na kende ale ton sus ba pesinga bapesinga susu kismo babisala chance asuka so esimbite wana etali wana yo mtu kufunga anakufa ndeni na pena kufanga mode futo kufa biso nyonso alemba moko bapesinga kisi tina ndako baki o remarquer ngai ale bakina na sepa pasteur Ernest ton bakina na kuna le pasteur gange ngai yo ndeni ni otika te songo tika te seke olingo kufanga bite apa gange ngai bisinga délivrance basala na mutema no so mutema no ndimi osala so ipo ndimi pete so ndimi kotika te ozana ngokaka après pasteur Ernest bisinga puna monde ténèbre bakosa na bango bato bakosa na bango et puis to abisinga ko kesinga côté vanda na église baselo prière
navandi na église basalinga délivrance na zamba ozizila asalelinga prière donc asalelinga prière ayebisi ngai namona bango sute akangi miso na ngai ya molimo na matoi ipo ayebisi ngai soki nazongeli lisusu ngai ne makufa donc asalelinga délivrance nazongi ndako makambo na ngai nyonso echangeaki donc topaki nazala na 5e donc basalinga délivrance na mandele 3e sikoyo nakona 4e.